Ve saka boye te, nzela ozotambola eza, kendaka bien ve. Namoni. Yaya badenomba sifo banwalaka mpo bacameraman réalisateur batikala moke na Congo. Yanwala te. Yanwala te, biso bakomonwane na yebiso na wana Audrey. Banobimisa baimage moko na babiloko moko, tala noekenisa motu mosika neti sikoyo na bili totunaka na orezo yini. Orezo nini? Na enfer. Osala ni kuna na enfer? Namoni sept tête ya dragon ebimeli nga boye. Azalaka nango sept? Kasi dragon ya Apocalypse ko sept tête. Wana eza makomi na ekokisama te. Donc kasi oyo nga mpe na raisonne, eza mpe raison. Yo omoni da oyo wana ekokisami. Ya omona obike na mai, neti na mai boye reke anolaka ti na mai. Reke amelaka diamba? Na mai reke anolaka. Ah bon, anolaka ma. Na mai bato banolaka eza reke, hippopotame. Ngando sikoyo anolaka te. Bongo Nina alengisa. Nina grave. Kuna babilo mosusu ekotaka te. Oyo sikoyo na zamba banyamani oyo ma banwala makasi. Lio moto abagene. Lio amelaka gene? Lio moto abagene, lio abagene fort. Bonyoka sikoyo. Ganwale. Abeta yango makasi. Nyoka papa. Ve oyebi kovanda otona komokoma sage. Ntango obeti nyoka na bule vie na nga Mamfura. Mamfura. Mamfura daya mwana ya tuni papa batini biso totuna nyoka na français nguma. Ah. Abi batuni mwana mpe azoyala bafiere nyonso. Papa, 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 batini biso totuna bomona. Ntango na elongi. Alokotaki alobi ntango nakwayana obituna obibeti nani? Ndeti nani? Ngadiadia. Ngadia wa théâtre. Petit nanga e moshugu. Yo siko moshugu shugu. Ngazo na Vengadio yo siko kobela ngai. Nde bokulu. Yo ya libandi. Ah, ekipaka. Ekipaka. Bon prime ekipa libandi to te. Ngai bimi boga po. Na bimi boga. Tala zo ma ngade na boga. Ngade yo. Oh, Vejikla, aka boga. Vejikla za boga bonga lele. Ah. Ayolo bale. Mama yekise. Tala kasiko asper. Mobutu loba, Mobutu. Mobutu, jalousie. Mobutu. Mobutu aveugle. Obimi aveugle. Mobutu. Eza copte. Kobukana te na place tovanda aveugle kove. Mbongo ekota ve, kobukana te. Neti bajo batema na bayi. Okasiti. Nga mona oza wana na otambusa yo so bapesi na koti bapesi na suka tokaboli. Ya miso nonge emonana te. Nabongisa wana otsa volonté. Ya miso nonge emonana te. Aveugle aka ndeni miso neza afungama namonaka te. Nzambe nasambwa nga nde mpenza nga kutu nde naza boye. Bapeti nanga bakotisi nga deja na kopa courant, balakisi nga deja nde basimba ya courant neti bacourant quartier na biso boye. Nayebisi yo ezikaka pambapamba grâce à Ngala, petit na ngai ayebisi nga bide vie. Na petit wana Ngala. Daniel Bulungu ayebisi nga bivie netre ezalaka toujours na droite. Wana sikoyo eza bamisala moko ya ba. Mais jour mosusu nakei boye nakuta netre na gauche, naye natumba palette. Eza babulu moko ya barisque. Babulu barisque prison. Mais sikoyo ya biso eza na sans risque. Ezaki nde tokende wana so tokutani na moto tosengi ye mbongo. Tokoki mpe ya babata minene tosenga bayebaka yo aveugle neti nga boye bamona nga na otambola na yo papa mokolo bayokelo mawa ve bayokelo mawa batoka na loboko marche. Sunga aveugle, sunga aveugle. Yo andoloba te, nga sikoyo na andoloba sunga aveugle ve azalaki ne bien ando omona na ye mais kaka boye miso ekufi. Bosoni bafrappe yo. Sunga aveugle, batimbeli koza aveugle te, bafrappe yo. Kofrappe ndeni ya obeta? Ah, mais oui, baya kobeta. Normal. Mpo dati bayaka wana, nga nao toomona mbango eza wana. Nga nasala nanga bulaku. V omoni. Nga alobi vie boulot oyo ya courant, olala mpiaka te. Sunga aveugle! Sunga aveugle! Sunga aveugle! Sunga aveugle! Na bien. Yo moto obela bien te o mpe bato. Sunga aveugle! Nayebi te nabela ndeni. Yo bela no kasi. Sunga aveugle! Batama basunga aveugle! Bakomona na bango ezaka boye. Kapa ezaka boye, faut tia molende kaka kondima. Mère, sunga aveugle ko. Ayelo te. Ata mipe komona tata. Sunga aveugle. Bonjour mère. Eh, sunga aveugle. Aza na mosala mosusu asala te. Simba ye bien normal. Moto aza wana te. Yango de moto aza wana nde naosenga lisungi, donc nde aza amonaka te. Soki ata quelque chose eza osunga ye ve wana, ozotombola moto elamba te, ozoyeba te. Telema, telema boye. Dalinga eyeba nde soki oza couleur ya nini, donc yango otombola bilamba te ve mais Naza mpe na mbongo te, juste atike na mbongo ya transport. Malembe papa, simbe kasi liboka yango te yaya. Ye asala boye, donc ye ko ndenge aza wana, aza aveugle, aza mpe ba baloba ape su te. Yango moni alingaka koloba ne mbimba yango na nzete ve oyo aza motu na osenga mbongo, otombola bilamba ko. Esenga mpasi. Abanda omona vraiment famille kaka na bango, famille moko ya kindoki, abomi misu mpo bayebi ke aza na avenir, mais Papa, ozotombola bilamba, pardon, mpo naza nango yango wana. Merci mais Nzambe apambolo. Sunga aveugle, sunga ve otomboli bilamba te. Sunga aveugle, eboko mobebisa na yo ve nzela yango oyo omosango na okosala otombola mpo mwani Tongonga milimiliki. Ye na bite na bilamba na biso, tosenga moto apesi yo mbongo, yo lingo otombola bilamba mpo sala linga ye kasi. Yebi robola nde esalaka te. Esala koni? String. Sikoyo so otomboli yango, omoni bongo sikoyo osala ndeni? Otiki noki aveugle. Ya quel aveugle? Bemba aveugle, string na aveugle. Sunga aveugle, sunga aveugle ve welisaka ko nde ya futa okóma ntina bamariano. Sunga aveugle, sunga aveugle, sunga aveugle, sunga aveugle, sunga aveugle, sunga aveugle, sunga aveugle. Mais bonjour. Nalukaka quelque chose po basalisa miso wana vraiment. Désolé, naza suna mbongo te. Mais ata kuta ata ya nionka okokota mpe. Simba ya koya te. Amesa nango déjà. Désolé, mbala nsima. Problème te, mais ve oyokoya te, mais bolimbisi. Esimba ye makasi te. Naosimba ye. Ve saka boye te, nzela ozotambola eza, kendaka bien ve namoni ve nzela okende yango te. Toke. Oye nini? Bolimbisa nini? Tokende boye. Tokende, tokende jani. Nati kotambusa yo. Tika atite, atite. Te, ozomona yo omonaka te. Sikoyo mama ke na yo aya mo abelaka mpe mutu ve odinda kuna, ozomona te. Ye institution na ye nde ezosala epa na yo, na yo kendaka na yo ve institution na ye nde ezosala nzela yo ozokende. Sunga aveugle, sunga aveugle, salisa aveugle ko ve nanga amonaka te, anga amona, mais famille esali ye mabe, miso ezomona su te. Toluka mwa quelque chose pour que tomemi na hôpital. Dan ye aveugle. Eh, ye aza aveugle. Amona te. Depuis babanda kolanda nga te tision na ye. Baza bato moko. Azolanda yo. Ezosala. Elanda. Etition eza ye te eza etition. Pero. Nzela tokende. Oyebi pero, oyebi pero. Oyebi pero. Yo ozomona ye. Yo. Yo ozali aveugle. Aza aveugle père. Yo ozali aveugle. Oyoka te baye soki na aveugle. Aza aveugle. Tokei kasi. Tokei. Boni kota pero. Ozolanda. Etition eza etition eza ye te. Oyoka te baye soki na aveugle. Ozali aveugle. Ah, otuna. Yo olingi nabenga bakuluna balanda yo ozali aveugle. Olingi nabenga bakuluna balanda. La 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 la. Azolanda eloko mosusu, azolanda eloko mosusu. Yokanisaka azalaki olanda, akasi azolanda te opese mbongo, ye azolanda eloko mosusu. Bino mpe ntango lozotambola kolo oyibaka ndenge ya kolata ko te naloka okutana bamakangu. Eh oui, bafani tout ya Tonton Sou partout dans le monde place boza. Alors biso tout tozala branché. Hein? Désormais chaque semaine na kati ya Froc TV ba gag ya sika. Nga naza wana, bandeko baza wana, toza wana uniquement mpona kosepelisa bino na Froc TV. Désormais chaque semaine bagag ya sika, vous ne serez jamais déçus. Ah oui, na mokolo makasi, na mokolo. Voilà, c'est Froc Télévision, tozongi lisusu ba fan nyonso ya Graciela. Donc oyo nyonso sepela na Graciela, kota na Froc si chaque semaine omonanga. Donc masolo yango ya gag eye lisusu. Ba fan na bino nyonso bolingaka baza na oyo nyonso otala kosepela ne aza na si Froc Télévision. Chaque semaine bolanda biso toza na mpona kosepelisa bino toujours. Vous s'abonner. Alors je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Ba fan nanga, beaucoup ta si Froc bongo nanga. Hey, hey. Hey, hey. Ba biso e coupure a seki boye makambo eza ya kitoko. Bino nyonso oyo bolinga artiste na bino coupure ngai yo. Na bi désormais chaque semaine bwando zwa ba gag ya sika ka a na chaîne na biso Froc Télévision. Babi tozalaki na bino, toza na bino et puis tozongeli kozala na bino. Babi biso nyonso oyo tosabona na Froc Télévision chaque semaine ba gag ya sika, koseka ya sika, nyonso ya malamu ya sika ezongi na kati ya chaîne na biso Froc Télévision. Babi toloba su nini? Chaîne eza kaka moko. Chaîne eza kaka moko, chaîne eza kaka moko, Froc Télévision. Mambo ezongi, ezongi, bilenge ezongi. Bato bakonda pe biso yo tozongi. Voilà, babonné nyonso ya Froc Télévision, nous sommes là. Bato nyonso ba amoureux ya ba gag. Bato nyonso balinga ba gag. Déjà to sepelisaka bino tozongi lisusu na kosepelisa bino sur Froc Télévision chaque semaine. Bobando zo ba gag ya sika. Nga dada international na ozala wana. Ba artiste na bino bolingaka ba ozala wana. Donc restez branchés, abonnez-vous. Ba oyo baza na abonné to tindeli ye moi lien atala s'abonner po arataka gag moko te, babi kosekesekisaka. Donc pesaka ba nzoto bien bien. Donc bo s'abonner na Froc Télévision parce que chaque semaine bo bando zwa ba gag na biso. Donc on est là, ba compagnon nyonso dada international partout dans le monde entier, tokutani biso nyonso awa na Froc Télévision. Hey! Équilibré! Retour ya Froc avec vivacité, toute l'énergie. Tozongi awa bisika boyebaki biso. Froc! Nani akotia tembe lisusu? Toye ndenge tomesana koya na bagaga danger na koseka ya gogo. Allez, toke banda kodobika esika bakomi abonné. Dobika na rouge wana banda kodobika. Froc TV, Froc TV, Froc TV. Abonnez-vous massivement. Et quand l'esprit et la parole s'accordent, il se passe quelque chose. Awa, bagaga bien, bémission bien, batu nyonso bolinga décor ilonga, le lève du maître bien sûr. Bo s'abonner, boza jamais déçu.